Les maîtres. Sortez de la voie. Les maîtres. Sortez du valoir. Les maîtres. Gloire au maître. Les maîtres. Les maîtres. Les maîtres. Source du pouvoir, Les maîtres. source de la voix, Les maîtres. source du valoir. Les maîtres. Gloire au maître. Lelo tosangani mpona molimo ya moko na biso Amidou. Par sa grâce, asepeli akende rejoindre les grands maîtres oyo nga nazali représentant comme maître. Alors Amidou akufi te. Et pour Nabiso, c'est une grande fête de voir que mon kokati Nabiso qui rejoindre ba oyo ba pesa biso makasi ya pouvoir, ya avoir, na ya valoir. Ba oyo ba pesa biso puissance de dominer ce monde. Aza toujours au service Nabiso. Et son esprit est parmi nous. Les grands avocats qu'il était, azali toujours. Tango akozwa problème. Tango yo kokutana na mikakatano. Na justice na makambo ndenge na ndenge, esprit na eza au service na bino. Benga ye akoya kosecourir. Benga ye akoya kosamba pona ye. Mais seulement si quoi comme il y ça les sous moto et biso tous à la united. À présent, vous na mokitani na ye Benjamin apusa na liboso. Benjamin Amidou oyo azalaki tata na aponaki yo kokita na ye na ministère na biso awa. Voilà pourquoi azalaki koya na yo na chaque prière pour que oyeba ozwa connaissance il y a un grand mystère de la foi. Alors, à présent, nakosenga na yo olongola ano eza na mosapi na yo. Source du pouvoir, Les maîtres. source de la voix, Les maîtres. source du valoir. Les maîtres. Gloire au maître. Les maîtres. Les maîtres. Les maîtres. Benjamin, vous en avez une alliance entre entre dans le grand maître qui est dans l'au-delà. J'ai la main dans sa fenêtre. L'esprit du grand maître, il s'accatine. Dans une puissance, il y a pouvoir, il y a avoir et il y a valoir. Les succès, l'honneur, tout, la domination est entre tes mains. Alors, oyebi comme si, oyebi mibeko, ozali mwana oyo totangisi awa. Batela ya, ata mokolo moko te, okoki kokenda dehors ya mibeko na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzamba za bolingo bien-aimé, ozobika na makasi na yo te, ozobika na makasi na yo te pe na volonté na yo te. Yango bien-aimé, na yeko yebisa yo ete o comprendre pe oyeba ke Nzambe wana aza bolingo. Nzambe alingi yo. Yango lelo toyeli bino parole oyo ezali ya sika na temina yango Jésus te mingi na bambeto hôpital
mingi babeli maboma tangu nzambe alingi yo nzambe apesi yo makasa kosalela ye ndeko luka nzambe wana za malamu. Mais yoka na yebisa yo car il est écrit dans le livre de Jean 3,16 car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Bien aimé luka nzambe wana malgré la situation ozanango, malgré les problèmes que tu as, je sais que tes problèmes il là te prend la tête mais elle est qui nzambe te et toi tu ni nzambe te. Bien aimé nzambe wana alingi yo papa maman yo mtoto yo kanga mais nina yebiso ete na nzambe moko asana. Bien aimé malgré ba passe na yo malgré ba problème na yo pesa motema no epa ya nzambe, il est le maître des temps et des circonstances. Ata ozobela maladi na wana nzambe alembi yango te. Bien aimé yaka liboso ya nzambe aza maître ya nyonso aza likolo ba nzambe nyonso, il est au-dessus de tout yango pusana liboso ya nzambe luka elongi ya nzambe atiyo mtobota kate nzambe wana pesa kama bota alingi yo mingi oyenda kali nzambe azangaka te yo nzima zana konzima ete nzambe kosalela mpona baproblème na yo. Bien aimé mingi baza bambeta hôpital bazozo tante ya kokumisa nzambe ntango nzambe apesi yo makasi apesi yo pema ya ofele ndeko nanga luka nzambe nzambe aza malamu nzambe aza bolingo ndeko toluka nzambe ndeko tolukela bapilare tolukela boshene nzambe aza malamu. Tokomela le sang de l'alliance sang oyo ezali kosangisa biso na yo sang oyo ezali kosangisa ngai représentant na yo sur terre na baoyo opesi ngai na kamba. Gloire au maître. Le maître. Le maître. Le maître. À présent, okoki kozwa nzoto obopesa libota ebembe na bango bakunda ndenge kutime na bango ekosepa. Mais avant tout biso nyonso tozwa molimo ya ndeko na biso ki jusque là eza nanu na ye totinda yango na odela esika bagrand maître grand prince bafandi bayamba serviteur na bango. Gloire au maître. Le maître. Source de la voix. Le maître. Source du valoir. Le maître. lokumu tokopesa na nzambe po ye moto alingi makambo yekoma po kanti ya biso tokoremercie lisusu na ono ya famille bofrere Kibosa na bofrere BBR epuis natondi bino bana mpona bolingo bino bozine Benjamin Astide na Diamant nde boye familiale ezalaka ngai nakokumela awa te nazwi moto ya mosala mpe ezozela ngai kuna nde yango lelo ankolo eza 40 jours ngai nalobaki
bino nyonso boya ba beau frère libota mobimba tovanda awa biloko oyo ndeko na ngai atiki biso na famille tozi na posa na yango te epuis nakoremercie lisusu bino bamama mwasi ya liboso yeyo yo mwasi ya mibale ndenge ntango ndeko na ngai azalaki kaka na bana basi nde koluka mobali nde kobala yo ndo ekobota benjamin kasi beau frère eloko mpenza nabengiseli bino nyonso tosangana awa ezi ndenge mikolo ekomi deja kokenda ngai mpe nazozonga na ngai mosali ezozela ngai tosangani awa mpo bango bato bazalaki kovivre na mowei bazali tata na bango chef de la famille eloko nyonso oyo mowei atiki ezala kopo ezala lutu ezala sani to mpe bomengo na ye esengeli na bino bobimisa yango na posa eloko te ndenge mpe libota yebisaki ngai okokamata eloko na bango te bango balakisa yo babombela yo eloko te oya ngai mpe ndenge nazawa nazomonaka nakoluka nalongola kaka mwa symbole lokola elembo po ekotikala wana etikali ya bino bana amoni CV mobali na bino atiki nini bobimisa yango ngai namona yango nalongola elembo po ekotikala wana eziya papa ndenge naza awa naza na eloko te eloko nga nayebi kaka eza lupangu na mituka oyo atiki mbongo nazalaka na mbongo na ye te nasimbaka mpe lisusu babie na ye te banda azwa mwasi na ye oyo abotele mwana mobali bomengo nyonso oyo natikanga nango eza kaka bana na ngai oyo basi oyo atikelanga oyo amonaki eloko pamba amonaki eloko pamba na ndako na ngai abandaki kolala lisusu te baza famille boza famille bino nyonso CV ndeko na yo mpe aziawa makambo nyonso alamoni alobi moto nyonso azoyoka awa eloko nyonso oyo bofrere atikaki lokola ezi na ngambo na yo ngonga yango ekomi ya kobimisa yango ngai namona malamu oyo eza ndeko na nga CV uyebi biloko ya mowei basalaka nango bavantere te ndenge basenge yango tupesa bango maboko pepe kutiki eloko te kamata nyonso oyo eza ye bango bimisa ye moko amona biloko oyo ndeko na ye atika nayebi ke aza mobali na ngai nazalaki na ye ere nyonso nakoki kobomba eloko moko te mituka yango wana bomoni eza libanda biloko nyonso tu oyo nde boza na matanga bozomona na salon biloko sotu eza ate eloko nga nakoki kobomba wana eza te bimisa mama bomba biloko te bimisa mama oyo eza makambo ya famille makambo ya biloko yango ebumaka bato ndoko oya kosala maseki boye benga ndoko na bino oya kosala maseki boye ta ekulani tokobeba bandoki sikoyo posa na yo eza bato bakufa to atuboyi tokobimisa biloko te moto akokufa awa te nde naza koloba na yo to eza mwana moke ibongana yeli awo yo totika nano makambo nakokopesa na ekanga CV luba bimisa biloko bazwa bakenda kaka si apesinga kana ye azalaka ndenge aza wana soki asombi eloko avandisaka bana nyonso akabolaka ta te alakisi bana azwi badokima na ye akekotisa yango na chambre nga nasimbaka ngo te yaya papa bulutu mokosha chambre wana ye moko linga apesaki kosimba ezala kutu ezala moi moto akoki kokota na chambre wana te jour wana nde na bandaki koleka vraiment ederangeaki nga kuta mvula enoki baride epumbwe bato basere bakomi koluka koki obatama na bana nazalaki vraiment touché paster. En tout cas maman, que Dieu te bénisse. Je me souviens na kati ya Bible makomé ezolobaki ntango nzambe apesaka vision c'est que tapesa na provision et lelo oyo noza provision ya lingomba oyo nga nazokamba tika nzambe na nga mona ekosala bien vraiment soki okoyede biso mosala nzambe oyo eza pasi makasi
ndenge tozosambela bacondition oyo omonaki wana mama soki otali moko papa condition vraiment namona nakuti l'église eza vraiment bongo te église ya nzambe ebongaka mpe quand même ezala mwa bien bacondition boye vraiment bacondition moyo ezopesa meme ata nzambe lokumu te yango na préféraki naya na mwa symbole moko boye et permettre même na kosala mwa misala mike église ya nzambe paster etongama na wolo palata po ye moko nyonso wana eza pa na ye tosungi baeglize ebele yango moninga lelo mpe na bina ya mpona kotala boye papa eglize ya nzambe eza boye te boye vraiment eza vraiment bizarre po tobi totala boye eza bizarre olimbisanga mpona terme nde na yobi eza bizarre po papa kotala vraiment boye ezopesa mpe nzambe lokumu te yango nga nayaki nakota nao likambo oyo topesa nao tokota nao na makambo etonga nzambe naye na symbole na ngai ya muke nanu kaka et permettre même papa obongisa ta mwa muke ezaka mwa $5000 shinda mana risanga harmonie. Est-ce que makambo mwana mwasi aza kuloba eza ya solo? Eza ya solo yaya. Ata undima pesa ya solo yaya. Makambo ya makasi ya mabebo. Bono kolinga mama sani. Mutapesi konsina ndaku na yake shamu wana mtakota ngote siko mama linga sa kwa ni bilo nyoso bokitira kama. Kama mono kona yo jambo. Mchikana no kole yao moto cha chaiba kundani. Astit. Yuta mozo benga gai papa yao. Kule nilo webi sande makambo te ko bandaka. Papa zala compliqué pa kulutu. Même makamne nyoso abanda kolinga te. Mais luba kubomba te luba noko. Nga na mona ka mkolo moko. Papa banda kota la chambre na. Yena Benjamin. Benjamin. Makamono sonenge zo lekawa j'espère bien matoi na wewe site mozo yoka. Bato babeta na mutu te wali corona yo. Lokola yo tata na yo nde moto azaka kokota na yo na chambre. Kenda na chambre yango pongola chambre wana. Bimisa biloko nyonso ezina chambre wana. Biso tomona poto tika kondongwa nao. Benjamin, lokola yo sokota kuna kutubimisa kaka. Bwana yuki soni. C'est bon yuki singa soni na miso. C'est vrai, ndako yo fwandaka. Isa le chambre. C'est vrai biso ba famille na yo tu yebi lo. Bon frère. Nazo pikisa makambo ya kosilika. Benjamin kenda kaka. Benjamin kenda. Noko. Papa Claude. Papa bande kokota na chambre wana soki alingi. Chambre wana ngai Benjamin. Papa naza na droit ya kufunga chambre wana te. Bato baza na droit ya kufunga chambre wana. Église mtekoya bango ba kufunga chambre wana. Bango bazui ya bango basengeli kozwa après biso ekotika la biso famille bozui bokaboli. Benjamin tika mason. Ozaki fils ya papa oki. Mama biso bima na makambo tellement qu'il y a ko fongwa chambre bisa blo banoko bazwa. Na toujours la solution na libi le bon matin. Benjamin. Église et comme les besoins de famille comme komisanga ya biso to kozera bato église ba yawa. Bango ba ko fongola chambre ndeko ngai biloko ya iye. Papa Claude, eza mibeko ya église na biso. Il faut que banda ko compter le jour papa kufaki tito ko kisano na 9 jours. Après les représentants na biso ko ya akokota na chambre akoza oya bango église oya biso ko tikala to skaboli. Oya représentant ba ki mo mona. Eza mibeko église. Dala. Yo sema za kulando na kwa kubeka hii. Na makambo na geni Ah mama, depuis quand nous allons wapi yo za lokola utubengaka oza lokola Deborah. Papa wenze ya mike. Oza lokola. Ezano ye bandeblo ya mike papa, omona ya minene. Oza lokola tabita na oyo ya ngai tabita na ngande yo mama. Papa komona ngo, wenza ka e bandeblo. Omonika nongo olibisanga go no sentir le kwa nzambe matangai. Nzambe oyebisanga yo fo okanga mananga. Yango nde papa. Donc ela makambe bele kat do fo mona bénéficier.
Donc papa est censé tous à la cam. Surtout quand ma capitale est bonne. bonne. C'est là. Où est le côté papa? Où est le côté papa? N'avons pas ma camarade. Puis bientôt le balabiso mon peuple périt par manque de connaissances. Mukanda o eza mukanda ya connaissance. Na pesa yo na posoko otanga kambo. Wana ndio okodécouvrir makambo ebele za na kati a. Omoni basala nzambe lelo o bakoma basala nzambe minene bazotama ba mituka o bakolisa connaissance. Yango ozomona bongo yango pe na memeli o buku o eza buku ya connaissance. Na pesi yo o meditaka. O profeta mozotanga ngo uza ngo kuvandi kimia papa. Oza la déranger té. Na ba un moko ko se isoler 12h, 18h, 0h. Ndio okomona okokolisa connaissance ya makasi po lelo mutu po akoma na mbongo ezaka volonté na ye moko po nzambe na biso aza le maître lokwa nga na koti makambo yango c'est que ye mpe le maître akota yango parce que aza le maître des maîtres le médecin des médecins donc ntango azokota likambo na yo papa okosepela ezali buku ya kokolisa kondima mama na kotanga yango dada na ba ero lulipi na kotosa mobeko wana ngapi na sana posela na kolisa oiza capacité ya grandeur ya kondima na ngai papa okutana na bato mais na le maître okosepela kizenga esala yo mabe Oh bana non non bano mwanza ngaza maere munga nga ndo tsanga ngazwa diplôme on doit 67%. On a son maso. On a diplôme. Moi, on a son atteint d'accord. Non, mon nom sur les atteint. En tout cas, on n'y a pas qui. Zambe. On l'a assez fait un conso ya pe bolo. Ah. T'as posté ça au bas jeune ngosé ça mate. Boni bo. Nga ke luko. OK, fa market na to so son balé. Pour apé bolo. Ti. On va tu alliance. Zambe, on peut moi te. Koke mwatse nga zamta mbongo. Muto kwa yo ke la tsanga tela tiko sa bajeko. Bajeni onko mo sesa ngabo. Sa. Asepela ka zono. Mesuna. Nga ino tsola pare ofanda. Yesolo. Mwatse zakema nga wa boye. Loso ngai. Mona ngabo. Nga maye na fomenga tata ndule ngai. Otambo sanga ya la sama kampune bele. Mumesi na kata zoba za ilitwe. Yule zazoba. Samba tangate. Yule zazoba. Kuma mose la beli sengi penza. Tini ofunga mifta. Yo. Na mwelo kwa na kumo permettre yo. Ovana bapaya nanga. O yanga se. Amusi. Yo, milolo zolobani. Ono bete ni ngama no beta bale. Ngama mi no no. Yo nanga nazo bimazo. Bibi malembi. Yonga. Ngani mtu na sabota? Yesolo kosite. Do kipi no yiti tuso. Atema. Lua. No. Kote msa timde so panza ka eso. Ma famio eza ngai nyoso. Kike kaka. Eza umengo ngai. Benga. Mno zelo. Benga bien. Nga sans ngamba sans ngamba sa nyoso. Nabewa. What's nakota? Et puis yo. Do yo fa inona tsango. Boba na oloba kuzoba. Ndo yo kikandinga ndo luba. Kosi pusa. Zonga. Isa nini amushira na wewe? Webiso nana kanda na ngato pusa pembele. Ai zonga. Pusa. Yo. Munga na ba shaka bato bosaka na bangote. Na yeye. Ngamo. Kuzwanga bajara pamba te ya baje. So zananga, c'est respecté. Bibi na zala respecté. Son lo bakanga. Et puis l'on ngena lo banuna benga ki depuis dernier. Auto ça 16h. Depuis 11h. Oui comme on a 17h. Yo ngosakana. Te, yemsa ngozaki na batu na mikie. Oy za meje. Na osa ngotine yo kanga. Oy za meje. Omoni ngashu no kanga yo na mobali. Joana koyeba meje azaka nani. Na yo makasi na kosa pela mobali ki. Na pesa ko nyonso. Oyo lukaka oswaka. Na swaka pa na nyonso za no besoin na swaka. Merci. Ozanga yote.
sosengi na ntongo napesaka na pokwa napesaka nalinga yo kopase kokutekea oyo bibala na mikemike na otanga na olinga na polo banga jetem eza kutila kude lobama déjà trop pas normal nini sikiza nini mukandakanda eza nini elo opesi makanda eroye eza mbana suka nalakaki okende opesa mbongo nalinga mpola basikuza binene kebonzela nazoteya bino etake bana nanga basi bozalaki bano bozalaki bien éduqué bozalaki bano oyo bato na quartier baza kopesa exemple odiki lokola papa aza te boandosala n'importe quoi pardon bana ngai nzambe alola asoutenir biso asunga biso ntina suka boyoki mama nzambe ava asoutenir bino fo bofungula miso harmonie boza kofungula miso te boza kofungula miso te tala bana kasi nanga bofungula miso tala likambo ndenge bandini libosi bandi na mama wana komboni naye cv te cv elongwe na cv ekomi na nani oyo ya mobali komo nani benjamin tala likambo ndenge eza koya minene esika nini tata na bino eglise nini oyo bango basambelaka fo babimisa biloko fo baya ye pasere ya okoti na sambo talaki moyebi ndenge bana harmonie fuzala mayele zala mayele leki na ngai tala base omoni ndoko na bango oyo naza koloba salopete tange eza komona bango ndenge aza kofinale mwana ye lobabo eza ya yo te mama yaki bosha namona basala je te namona bato ebele oyo babomba mpe biloko ya mowei basala nango mpe eloko te alors bisoki paster na bango akoya aya afongola ndako eza problème te 99 jours wana ekomanga nango papaozelango te benjamin ofongola porte wana ngai na otika makambo te naoti na suka wana baposa mama te mama oza malili noko banda kala so nalina temela likambo ya benjamin na ndako mama ka diamatika tikela bango charge na bango mama ki responsabilité batikela yango mutu moko te mama biso nyonso toza bana nde papa boti benjamin na boti biso c'est pas dire que so tobimi basi tozala inutile na miso ya bana soki nga lelo nazofanda kimie boye parce que nasolala camarade nanga bango bateyanga maapena tiboyebi bakufela mobali aloba nanga harmonie soki mobali akufi mwasi akoma azoba benjamin ofongola porte wana ofongola ngo omoni biso biso yenza kubongo tosambilaka tala pardon kiboshe ngoteya nini ngoteya bana nini oteya bana kasi nayebisi bino bomeka te botika benjamin sama. C'est en 4e rencontre ya nebo où chacun de vous akopesa nga rapport ya misala ndenge ezotambola na mikolo eleki par rapport ya message na biso otolobaki aller convaincre les gens, recruter, amener les gens dans l'église pour que baïba le grand mystère de la foi, baïba vérité, il y a prospérité, vérité à pouvoir, vérité à voir, mais vérité à valoir. Alors on a ça à la disposition.
Ndeko Prince. Lelo. Wina lisanga ya bato. Ya mayele. Pona nzela boyami. Bato baebi mobomba moya boyami. La foi. Bato baebi secret à pouvoir, secret à avoir, secret à valoir. Comprenant. Nombreux sepeli na yo. Et qu'on déterminer nombre de jours il y a initiation là. Les maîtres à saler la tradition. 8 plus 1 égale combien? 9 jours d'initiation. Première étape, beaucoup sala yango na meje. Ils allaient juste enseignement. À côté yo la loi de la foi et de la croyance. Ce qui est aussi ici, on a une deuxième étape. On a un bon messager bien disposé. On a financé la construction de l'église. N'oublie pas les 9 jours d'initiation. 9 jours aussi de sa ta phrase moko to paragraphe moko ekoki kotikala te ekota na 10e jour et tout fosilisa yango na 9 jours ezali 6666 pages oyo fotana na 9 jours zonga Tomo, messagère à Hollande. Benjamin. Benjamin. Yaya. Pesa fongola. Ba fongola chambre wana Benjamin. Osala bwepwani. Oyebi bien ke. Noko ninga zana fazo mboka tiki bilanga na yo. Papa Kulutu, azana makambo ebele akesana mboka. Benjamin. Boni boyi. Ebele bato zela non oloba. Zela nani? Ngam na oloba. Ebele bato bafana bangu awa. Bavandi kapona yo mutu moko. Benjamin. Ndasuna moyo oloba noti. Kende ko fongola chambre wana. Papa Kulutu ba kota ba bisablo bazana ngo beso baki. Comment tu es mal à l'aise? Ngai sida na lobaki. Nana za droite ya kufongola chambre wana. Esa nini nango? Oh. Utika na vana ngai. Oh. Toti ko vanda? Tika. Poli boye ko Benjamin. O comment l'extra c'est trop. Benjamin. Qu'est-ce chambre? Pourquoi nous nous kalati? Papa kuta ko zonga na pe après ceux qui nous 9 jours avec Coca. Ba ko ben ça yé. Non 9 jours ni yo. Ya. Tozela nous 9 jours. Benjamin, madame ni les non 9 jours. Hein? Malembe. Ici dans tous ces 40 jours.
Il y a famille, il y a bata quartier. Il y a 59 jours, il y a le maître. Le maître? Oui, roi des rois. Le seigneur des seigneurs. Le docteur des docteurs. Mon jalousie à l'école au pénacé. Yaya, t'as-moi Kitaka. Akitaka na Kembo. Mais je vais te dire bana, tu vas me Benjamin. Et ça vous sauve. Tu vas me bana. Oh, il y a une chose à dire que toi. Et ça me qui pas le même. Je vais comment bana. Hein? Ah, na comprendre bino. Donc bolinga, papa leki na noko bazonga. Po bino botikala bo mengo. Oh, tu papa tikeli biso. Bongo te Benjamin. Bongo. Isa bongo te. Benjamin, non le belé te Benjamin. Qui faut chambre. Yaya. Il faut on a rebuka ni beko église te. Oya moni asa capable ya kufungola chambre wana fungola yango. Yango ya kitisi na sokoli maboko.